Amis internautes, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre à travers votre site EHP Média. Eh bien, c'est votre émission Micro Libre avec la vôtre, Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise. Hein. Donc, nous sommes encore, hein, donc, dans la boutique Jo Fashion de Jordan Moussindu. Babi mwana mokie na bambongo na ye Jordan Moussindu oyo ya Yves Disquared en direct de Suède. Voilà, nasi libanga ngo vraiment ekoti. Alors, merci beaucoup à Junior Rompidi qui est derrière la caméra. Merci à notre cordon Ekibumba pour la coordination très très bien assurée. Merci à mon boss Edo Amani, notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants. Et surtout, big, big salutations à JB Kumaluta, le vrai, vrai pétrolier de Dallas, oui, pétrolier de Dakar, Moka, JB Kuma Luta et aussi Eva Lamour à cause et Alpha depuis Paris. Merci beaucoup. Voilà. La série de analyses continue. Nalobaki na bandeko yamba kaka biso na bandeko na nga, baconfrère na nga na baconsort na nga, tomeka koréfléchir par rapport ya mokili yango nde tokende, par rapport ya musique na biso, par rapport mpe ya monde na biso. Qu'est-ce qui ne va pas? Parce que entre nous, en fait, toyebi te so towela nini. Il y a des conflits moko boye, omwa bozoyinana, bozofingana, soki towela eloko te. Mais lelo bato mosusu bakomi bakende, tokomi bato bakomi kowela soki mibali ya poto, mibali bakomi kowela basi ya poto, bakomi kowela basuccès batu yango wana. Tomi kosala analyse et puis par rapport makambo oyo ya Fally oyo toyei koleka na ndenge alobi mamba pardon wana nde Fabregas akotaki yango e na makambo ya Robino Mundibu Tosolebele. Vraiment, restez branchés. Et merci d'abord, merci aussi de nous accueillir chez vous. Voilà, je suis avec Killer Kilesi, un aîné confrère. Nga le banga na lobi lobia. Eh, nga j'ai un gros bébé de la presse ka lobi lobia. Eh, donc un aîné confrère Killer Kilesi to meka pe ko solo là. Killer, bonjour. Bonjour. Je crois que ça m'a fait un grand plaisir que tu parles encore cette langue de Voltaire comme ça pour permettre à ce que toutes ces personnes qui nous suivent vont comprendre qui tu es et tu es plutôt réellement. Donc, je suis très content et que tu l'avoues. Et ça a toujours été un grand plaisir pour moi d'être sur un même plateau que toi, parce que ça fait du bien de voir une relève qui viendra et ça fait aussi du bien de voir des personnes qui sont pas sur la liste de moutons noirs, mais exemptées. Hein, ceux-là qui font bien en fait, celles-là qui font bien parce qu'elles sont des personnes. Alors à toutes ces personnes qui sont en train de suivre cette grande chaîne, je vous salue et je salue pourquoi pas le patron de la chaîne en question. Et Edo Amani. Edo Amani. Et pensez aussi à votre cordon et Kibumba. Et Kibumba est notre ami qui est derrière la caméra. Donc c'est Junior, la personne visiblement invisible, mais déjà je sens qu'il est en mesure de manipuler 30 030 boutons à la seconde près. C'est un grand plaisir. Et puis pensez à toutes ces personnes qui aiment Killer Killer. Comprenez, on est en Afrique, on est en Afrique, il fait diablement chaud. Bon, puisqu'il ne fallait pas tourner à l'extérieur, on est à l'intérieur. Ça dit courir, ça dit moi gère, bon, tu as utilisé ma LED. Expliquez ça, non, ma complet chez Joe Fashion. Donc il y a tout. Mais seulement l'électricité, moi gère, bon, on est obligé d'être ici à l'intérieur pour vivre près bonheur. Donc souffrez de nous voir transpirer deux fois ou souffrez de nous voir et parler tant sous l'effet, je ne sais moi, Denis. Voilà. Merci beaucoup, Killer Kilesi. Donc, pour comprendre, nani na yambiawa. Donc, muta mutu, muta mayele, mutu a réfléchissera très bien. Yango na linga pe na yambe pour que tout meka pe ko raisonner te, to sola ngonan. Killer Kilesi, oto sola awa, c'est entre nous, hein. To sola entre biso mibale pour que bato ba otala biso vraiment etali vraiment bango te, mais etali mingi biso bango bazonka air mo. En fait, d'abord, quand on dit journaliste, chroniqueur, chroniqueuse, parce que moto akobaki non e nde naza boye, nga nde nazalaka journaliste, mosusu akobaki te, nga nde nga nazalaka chroniqueuse, mais so obenge a oyo a chroniqueuse e te, kobengaka bongo te, nga na journaliste. Parce que la différence en fait, il y a journaliste, chroniqueur ou chroniqueuse, animatrice. Est-ce que tu peux nous dire différence nango? Bien, bon, s'il faut parler de la différence, tokende nde tokende yango boye, tokende yango nde tokende yango boye. Et bon, moto mosusu obi journaliste ezala kilo ta mosusu mpona ye, mosusu obi oza chroniqueur ya boyi. Mais un journaliste nde biso tu toyebi eza moto oyo akitaka na sur le terrain, asali mwa arécolte mwa info, aye nango, totraite et puis toluki moyen moko todiffuse yango. Un chroniqueur aussi est un journaliste, rédacteur ya journal, parce que chronique eza eloko ewumelaka, hein, c'est-à-dire eloko ewumelaka, eza na durée te, tu comprends? C'est-à-dire, quand tu es dans la chronique musicale, la musique a une durée. Oyo nga na toyebi ke biso tokutango avant biso ozala bakutango, batikango, biso tokuti yango, biso mpe ntango mosusu tokotika yango, la musique continuera. Donc c'est-à-dire, être chroniqueur, c'est le journal ezaka nini na biso. Donc c'est-à-dire, tu peux aussi aller chercher des informations na cadre ya makambo etali mpe musique, hein, oye nango otraité, odiffuser. C'est un journalisme d'abord, le journalisme, et le reste etalemaka nsima. Mais seulement, le comble eza nini? Le comble eza que ntango mosala oyo ya internet oyo eye, mpona bato oyo baye échanger kutu makambo pas comme tel, nous embrassons mal. Comme je l'ai toujours dit que la pierre qui roule n'amasse pas mousse. Donc ça dit pierre oyo eroulaka mbango mbongo ya masaka mousse te. Beaucoup de gens se sont posé question: pourquoi tu es venu na internet? Ayi so mpona monaka jema alata lunette wana, vu clair, alataki mwa zonki wana, sepele fort, nga mpe nalingai nazala eloko mwa ndenge wana. Donc ils ne veulent pas faire du journalisme comme étant un boulot de passion, mais ça ka po ozali. Donc ça dit soki ozali te, alinga asala yango te. Donc des gens qui sont venus sans pour autant bayeba la vraie raison na bango ya kozala awa, journalisme eza nao nini, c'est chronique eza nao nini. Donc ayene ka po yaka pa bien nde eza boye ko intel ekozala boye. Vie na ye moko boye, afungolisi site, abengi kaka kete petite sœur, nasali mo eloko na ngai, courage noka esala. Ah, ok, nango mpo ofula yo ta mosusu ozwa mwa mibali na poto to basi, osalaki okóma mwa na mwa possibilité. Mais ceux-là oyo baotala biso, faut yeba que la presse en ligne eza na département mobimba. En tout cas, il y a des professeurs appropriés ebele na UPN. Soki okei, ils sont presque partout. Tu veux me dire que tous ces éminents professeurs baza mayele te? Au contraire, aujourd'hui nde tozosola nao, la télévision ekomi koperdre déjà mwa vitesse oyo ezalaki nango. Les personnes appropriées actuellement bako redresser information, bakoki koredresser mpe ta mosusu les artistes musiciens, ou bakoki koredresser makambo ebele, eza bato baza sikoyo na internet, po internet eza na vitesse ya information osakana te. Oko imaginer que moi, je suis ici à Kinshasa, je la vois eloko naloba yango parce que nayokaka moi bon soni pas comme tel, excusez-nous, hein, nde tozo s'essuyer, c'est pas grave, bacomprendre. Ouais, alors moi, j'étais très surpris, nazoyoka soni koloba yango, mais nakoloba mpo naloba yango que Papa Wemba akufi dimanche le 24 avril. C'était un dimanche, j'ai parlé. 24 avril. Moi, je revenais d'une fête parce que naki MC à soirée, moi, je devais animer. Na 5h, je crois, 6h30. Non, c'était à 6h30. Il y a ma douce tendre qui m'appelle pour me dire: «Ah, tu n'es pas au courant?» J'ai dit: «Qu'est-ce qui s'est passé?» Papa Wemba akufi. Oh, maman, Papa Wemba akufi ndeni. Ah bon, oh, akufi na ndeni. Ah, vérifie. J'ai appelé un ami journaliste ici à Kinshasa, je tais le nom. Masalanga mne akati. Na benga, oh, na ebite. Ya télévision. Mutu nanga ya télévision. Oh, te, nayebi te. Eza nabengano, babengi deuxième, troisième personne, quatrième, aucune personne ayebaki ke Papa Wemba akufi. Mais ceux de l'Europe nous ont informés. Tu sais pourquoi? La vitesse de l'internet. Donc biso tolai nde mayele te, nous ne sommes pas intelligents. Totiaka biso nyonso mpo so tobi tos'exempte na sac ere oyo bato bacommentaire bakokoma koma koma ndenge bakomaka, bato misala nango, c'est pas grave. Donc c'est pour te dire que mosala oyo eza mosala moko ya makasi. Soki mondele asala yango, mondele asalaki yango ndenge te, mpo ndenge biso tokosala yango awa te. Lelo omoni le comble mpe ya biso awa na Afrique kaka te, surtout na RDC, mboka nango nalinga yango mingi, nous embrassons mal. Même talaka, todécouvrir lufu kala mingi te, ata nde lufu ekomi. Tondisi yango. Tobebisi yango kutu kala mingi te. Eloko moi euta kozika kuna na lufu. Donc biloko tu biso omoni, mosala Chine lelo, voyage ya Chine ebeba te. Dubai ezalaki ya Dubai esambwe. Bangwanzu. Saint Valentin kutu ya koloba te, wike Saint Valentin tono. Malome. Oh, mais tala nde tobomango, on a tout tué, totia tout de côté parce que créativité ezalaka te. Nous ne voulons pas créer eloko moko ya siko ntango mosusu ekokumba biso mosika. Biso toluka plutôt tokopie kaka oyo ezala, mais nous copions mal, tosali copie coller, mais une copie collée mal faite pour que toluka kaka to apparaître, bato bamona biso. Donc c'est un ça. Quand tu dis nous faisons mal, copie coller et puis tosala yango mabe, de là tu veux dire que non, biso lelo be totraitaka bainformation te, surtout bachroniqueuse oyo ya internet. Donc kaka ndenge azweli yango, kaka ndenge azweli ya betelanga yango, shoti yango vitesse, bwakela yango mbala moko, ekotima moko en ligne, bato batali. Tozalaka temps pene ya kotraite information te. Moto akotraite information na ndeni, parce que ce n'est pas oyo ye aza nango besoin. Ye aza na besoin azoba appel, aza na besoin akome bato bandeko na biso baka na poto, bakomaka komaka nomona akomi olobi bien, oya kitoko na tielo mwa mbo yango pele. Naloba te te, naloba te, bon yango mpe nayebi te, naloba te quoi. C'est-à-dire, sont des personnes qui baencourageaka bato mo basalaka mabe. Donc ye ana ntina, donc c'est à dire, tala, moto aosala mosala oyo, c'est un boulot noble, eza quatrième pouvoir. Nauta olanda na télévision mikolo to oleka, on a parlé sur la presse qui est le quatrième pouvoir, mais aujourd'hui presse ekomi marginalisée mpona bamouton noir nyonso baya. Est ce que tu le sais? Quatrième pouvoir, mais nous exerçons pas notre travail avec toute liberté. On n'est pas respecté. Nde tu bino, oh, journaliste internet, eh, journaliste olanda bémission robino osala mikolo. Oyebi ke olandaki te, tokóma na biso, oui, si, ouais. Bato internet et puis bato internet avec un non respect. Pourquoi? Parce que biso topesi Robino accès. Pourquoi? Parce que biso topesi bato nyonso basa oyo tozalaka na bango, tocomprendre bango accès pour ke babenga biso bato ya internet. Kilesi loko otuni mpe question wana, nga mpe kaka nakende yango te te, tokóma na biso ngo, parce que obeti yango, bato mpe na ndako balingai mpe bazwa mpe réaction no, parce que naote koyamba consort na nga moko, alobaka ngo na ndenge na ye, yango mpe na ngai nayamba mpe moto mosusu mpe aréfléchir mpe na ndenge na ye. Depuis makambo wana oyo elobami ya Robino Mondibu wana par rapport ya bato ya internet, Fabrigaz asalaka musique ya bato ya internet, et c'est déjà ba 2 semaines, mais vous ne réagissez pas. Bino bato internet yango bovandi bouche bée, c'est comme si vous avez peur de lui. Soki atoucheki mosusu kena bakeno asalaka émission kuta ya bato ya télévision, olinga omona ya mami alinga atelema, olinga omona ba Virginie Lofeme, bapapi mbo balinga batelema, mais comme il est c'était de l'internet. Mais bino oyo bobengaka nous sommes de grands de la presse, bino bagrand oyo, bakile ba Ivi Pan, ba Alendele, moi messieurs. Ah, c'est-à-dire nde babaka Dixit, je l'aime beaucoup, ya Jacqueline Tumba ayemba chambo bene bandinanga, alobaka: celui qui ne sait pas d'où il vient ne saura d'où il va. C'est clair, tu as la réponse, parce que yo olingi eloko nini esalema, parce qu'il y a peu de gens autant mosusu ebengi batelema, bamona ndi, ah, bango baolakisa bango banani. Biso nde moto opesi valeur na mosala te, biso nde moto osali ke Robino Mondibu asatake na biso boye, et puis biso moto osali ke lelo kombo wana ya bajournaliste internet ekoma ondire lisumu mo boye. Soit bi oza journaliste internet, oza eloko mo boye, oza sans valeur, oza na ntina te. Topesi yango valeur te en quoi? Non, mais topi yango valeur te en ce que je t'avais dit au début na ebandeli, nayebi so ke soki oyebi eloko osala te, la pierre qui roule n'amasse pas mousse. Soki oyebi eloko osala te, mo oyeba valeur no mpe eza te. Eza bacoordonné, oyebi na bacoordonné mosusu, oke na sapatu no mpa na ye, ta mosusu ekatani ka mo espace mo, ah, ayebi sengo 5 $, et puis oboye otiki ya et so oboye otiki, tu le trouves dans sa maison bien habillé, aza mpe bien, omonaka moto azosouffrir te. So oboye otiki, toi tu t'emmènes avec un élément peut-être, soit tout élément mo boye, tu demandes telle somme, motu mo ayabi, ah, gel akosi yo te, Jéréma plutôt akosi yo te, ah, akosi yo makasi, yo pesanga kaka boye, ngai nayebi nde na kosala yango, c'est fini. C'est parce qu'on ne connaît pas la valeur ya mosala oyo tozosala, c'est la moindre des choses. Yango nde moto etue yango, nayebi soki biso nde moto opesi yango valeur te. Quelqu'un qui quitte chez elle, chez lui à la maison, aye pena na micro boye po asatake na Jemima: yo Jemima, yo olataka balunette, olakisa nini yo? Aveugle. Tel boye azalaka na yo, yo nani ebembe na yo? Excusez-moi, parce que badabi nga na makambo te, mais tokendonga na mwa vulgarité wana. Moto pena aza bien éduqué, oyo ayebi eloko nyai koluka, alongwe pene mpa na bango na ndako pour venir insulter c'est la télévision. Créer buzz te, biso toye mingi nde na ndenge ya babuzz, tosala buzz, tosala kombo. Nga sikoyo na posaka question: buzz yango oyo banda basala yango nde tovandi awa, ntango tose retrouvaka, ntango mosusu na baréunion, so tobimi libanda boye, balekaka mpe ntango mosusu 20 te, baroule carrosse. Nga sikoyo ekamisaka yango wana, babuzz nyonso oyo bato basalaka, oyo nga natalaka de loin, namonaka bato ta mosusu banga ntango toyebe. Oh, mais attends, siko pene nango ezali. Mutu moko abelanga abi e oyebi bato yango babota kotina biso 500 $, mais okamwaka na minute moke, mbongo yango mpe esili nango, osali nango mpe eloko te. Nabi, ce qui est rare est cher. Omoni amitié, basomba yango te. L'amour, basomba yango te. Poso bolingo banda basomba yango ni Mobutu, vraiment nayebi te ko nde Michael Jackson, je sais pas, nde ta mosusu lelo Bill Gates, nde Whitney Houston akoma ndenge akoma te, tia kota na sa mabele. Soki vraiment bolingo basomba yango na mbongo. Donc c'est pour te dire quoi? Ce qui est rare est cher, et l'amour et l'amitié et la dignité, la réputation ne s'achète pas. Tu ne peux pas mettre en cause to hypothéquer dignité na personnalité na réputation na pour quelques billets de banque. C'est que comment Robin avait dit. Alobaki mabe mpo na biso bachroniqueur ou alors biso mo topesi ye passe ya makambo wana nyonso. Il a mal parlé. Il a très mal parlé. Très très mal parlé. Moi, je n'étais pas d'avis. Bosali nini? Soki tosali nini? Nga nasali eloko, nasala motema nanga, nayebi eloko nasali. Ouais, parce que je sais que soki ntango mosusu toyebi tosala yango en collège, ezala très compliqué, parce que bango bamission ebalaka mpe très compliqué. So alingaki mwasi moko ya internet, babona ye, ale asangisi bato nyonso na kati dans un même. Motema no toyeba ndeni. Ya na biti na motema na ngai, nayebi eloko fo nasala te. Oyamba sur bino na émission. On est un comme c'est un artiste, mais je sais ce que je ferai, je sais ce que je ferai et je sais que les autres amis aussi, entre autres le Thierry Mumbaya, le Jazz Kavulu, le Alain Dele. Ekiri na yo wana oyo totanga bakombo wana, ekiri de buzz ya bana mibali, bino tu wana, bajazz Kavulu, bamombaya, baalain Ndele, bani boza ekiri de buzz. Ça veut dire que non, ovandi boye, bayambi yo, otoyamba Mombaya, okomi na titre que non, Mombaya en danger. Soki batakaki ye nanga danger, nanga te en danger par rapport à Eza buzz moi. En danger par rapport Eza pe buzz moi bien, il est en danger parce que Comment? Tu sais pourquoi Mombaya est en danger? Mombaya, quand ntango abimisaka expertise, ingéniosité, intelligence na ye, sagesse na ye, ekomela ye ngambo, akomaka sikoyo na baennemi ebele pembeni. Et puis bato, remarque, bato ebele balingaka biso te. Kasi ekiri mabe te, bolinga bino nde nini? La différence yaka que omoni bango to batalaka biso, basemokaka na biso. Non, ils se moquent de nous. Ta bango ekira buzz, mais biso mpe ntango totala bango, tosemokaka na bango. Ipwani? Parce que balokwa biso te. Bainternet. Te, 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 je dis bato yango wana tozoloba. Batala bino. Tozoloba bato yango ati bango balokwa biso te. Biso semoka mo mpo tomona bango nyonso ndenge moko, mais par contre bango basemoka na biso mpo biso toza différent na bango. C'est ça au fait le plus grand problème. Donc Jemima, na makambo etali oyo toyuti tolobela awa, makambo ya Robino Mundibu awa, eza nde biso moto topesi accès oyo ke Robino aleka mpena ntina TV dans une émission pour dire que Fabregas abeti concert ya bato ya internet, parce que fond ya bato ya internet. Ntina te, eza na valeur te. Moko boyeko, ah, nayebi. Mwa ntina te. Mais oui, yo mpoza na liste bato ya ntina te wana. C'est vrai que yo raconte la on poser la question. Mais puisque tu es en train de poser des questions toi-même par rapport, on va dire, à Robin. Maintenant, ce qu'il a le jour tu vas me recevoir dans ton émission, tu vas me poser cette question, non? Dans cette même émission, Mundibu, Papi Mo a posé la question, Robino, yo concert ya VIP obeti na Kisasa. Aucun concert. Ata concert kasi invitation ya VIP. Abelo te. Ah, abeti Aboneni. Abeti na Braza. Babine Braza za pa na ote Kinshasa nde pa na RDC. Aucun concert, s'il vous plaît. Aucun concert ya VIP ici à Kinshasa. Ata VIP moi de moi 10 $. Nga na inventé makambo na biti. On lui avait posé cette question. Concert nini ya VIP obeti awa? Chizeu. Ye moi mi répondre que aza na incapable, donc Fabregas aleki. Bon, je n'entrerai pas dans ce. Voilà donc, voilà JB Koumalouta, le pétrolier de Dallas, de gros gros bisous à vous et aussi na beg mikolo. Dans akata na ba 3 1 2 3 ba dédicace parce que ah, na moi makambo ngo eke pena bien te. Maintenant biso ba journaliste, surtout biso ba basi. Qu'est-ce que vous nos ba garçons ya presse bo reprochera na biso bana basi? Bo reprochera na biso nini? Parce que na omona mosu comme ça nga passe mikolo so nga na yambo na nga mamuninga na mwasi, mais na mon te. Alors bango bete fona maman mobali. Omona pena que non, tovandi, bozofingana, boluki eloko bowelela eza te. Maintenant au fait towelelaka nini? Mibali ya poto bakodi ube, towelelaka nini oyo bino boreprochaka nango biso, oyo epusaki Robino Mundibu aloba bongo? Tolongo na part ya mibali, na part na biso baya basi, tose reproche no mpe mwa moke ate so balobi bongo. Peut-être miso nayaki mwa légère pembeni na ye avant nasala émission biso, nabimaki na ye avant nasala miso, nasalaki boye, yango na qualifie bato nyonso tu nde moko. Vous nous reprochez quoi? Tu parles de nous? Bino mibali boreprochaka biso basi ya TV nini? Non, parce que c'est moi qui suis sur ton plateau. Yo kile. Là, je veux pas que tu parles de Thierry. Ekiri na yo, nayebi ke ti tovandi wa lotangaka bango nde Akimbe Freddy. Kiri na yo kaka matika sombe, kiri na bino kaka. Oh. Te, otanga neti nani oyo aza kiri na bino te? Nati nani? Tanga. Oyo aza kiri na bino te? Hein. Tanga no azeki. Junior Dayo. Oh, Dayo, salut Junior. De là où tu te trouves, Junior Dayo. Ekibumba. Et Kibumba, on demandait écoute na de toute façon, j'avais commencé. Aza kiri na bino? Glody Akina. Glody Akina kiri na bino? Oh. Te. Boyebani, bozala kiri de bwaka combien? Qui de 6, hein, beaucoup de ba 6, hein. So ovandi boye pena, donc so omoni moko te, seke moko kaka mta oya toyebani. Est-ce que pas nous, mais est-ce que moi na reproché na bino eza oyo osi observa déjà: soso mwasi na mobali so baolanda na mbango, soso mobali akomi na posa sosa mwasi nde ji bayeba na nzembe nde moko boye, soso aka na posa mbongo te mpo azwa ya ye molongani se na mbango na ye. Osi observa soso mobali alandaka mwasi mbango, mais est-ce que biya mwasi asaka nini? So aokimakima ya pamba te, aokima, aoganga, atiamna oyi mpona asala bongo. Asalaka bongo mpo ndenge oganga na esika soso mwa mobali azali, so ayoki ke soso aye, soso mobali oyo azala mopanzi, oyo azala contraire na soso azolanda oyo ya mwasi. Soki ayoki makiola na comprendre ke soso oyo ya mwasi baolande mpona eloko boye. Alors soso wana ayaka komona aintercale mosusu, babundi na oyo wana soso ya mwasi asani. Siko libata la kizenge yango mona boka maki mingi oyi pwani soso libata mobali soki olande mona atya soso mosuku nazoyoka te, bakangi ye, voilà. Mais par là, tu veux dire quoi? La réponse? Non, j'ai pas la réponse parce que eloko opesi mwa lisese moko. Artiste musicien nga simona lipeka avant koma na libele, qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce que j'ai dit avant koma na bapartie ta mosusu intime na poitrine? So ogangi te, aosimba ngo. Oh, mais yana tovandi bongai na tourner no émission yani oyebi nga na photo bima, so oseki nasimisi mpende, oseki kangi, après on s'embrasse, après on fait l'amour, tosala émission te. Sikoyo neti naye na simba oyo killer, nalinga babêtise te, killer pas na simba susu na comprendre que tu es catégorique, on vous reproche de ça, tu as la réponse. La légèreté, nous sommes un peu légères na makambo oyo tokosalela yango te. Nous sommes un peu légers, voilà. Mais tu as la réponse. Tu as la réponse. Napesi ba illustration mibale pour que comprendre. Tu as la réponse. Consort na ngai, boyoki ndenge ndeko na biso Killer Kilesi. Oui, dans chaque cas, mais la majorité baza nde bongo ube toza nde bongo mpona milongo ya te, mpo nga mpe na mwasi, na majorité toza nde bongo. Yango wana nde obodo koreproche biso. À part ça, eloko mosusu te, te kotanga te, à part ça, eloko mosusu te. Non mais quand tu deviens, yango nde ebandela mayele te. Ebandela mayele, c'est quand tu es forte. So okoyi makasi, ebandela mayele yango wana. Déjà on saura que oyebi ke limbisanga, natangaka omoni nde tovandi awa, baartiste émission omonaka na bato, ceux du théâtre, musicien et autres, omonaka wana eza na bajournaliste mosusu ya basi oyo ye moko na motema nayebi ke awa nakosala aventure te, so na meki na ozala nango. Omona so aza na moto ndenge wana, respect, mopanzi avandi, azorespecte, baopose baquestion mo omona asimba lox, atie motu na se, aobanga même moto apose question. Poani? Parce que la personne azopose question esi amipesaki kilo mo boye na force moko boye. Lelo makambo ekoma nango, ekoma na facilité, WhatsApp eya. C'est que soki tozonga, tosali na rétrospective, tozonga na kala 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 na journalisme yango ezalaki sans WhatsApp, sans niere wana, carte ya téléphone ekota mobimba, carte ya crédit ekota mobimba boye, ndele tobete masolo mosusu, bato bangai vrai ndeni. Eloko te ekoma facile, c'est-à-dire okokoma texto moko na WhatsApp, moto oswane amoni yo. Et puis ndule ekoma nango libéralisé, ekoma mpena ya kofungama na ndenge akosakana te. Donc moi j'espère que oyo eza plus important yango wana, c'est prendre en considération et connaître d'abord motu nini oyo ozali, esika nini owuti, place nyonso okende, oyeba oza nanu nani, qui es-tu. Voilà, merci beaucoup. Opesi mpena baexplication ebe tocomprend place nini toza. Ntango nakutana bandeko na nga, nayebi ndenge mpe nabetela bango par rapport tomeka mpe kozongisa mosala mpe na valeur. C'est vrai, tokiti mwa trop, hein, parce qu'on nous traite de tout respect eza te, même na bato ya poto tokiti makasi. Quand la télé avait failli à sa mission, dernière étape ou dernier virage oyo elingaki eredresser la musique congolaise na le théâtre, en fait la culture en général, elingaki eza internet oyo pour vitesse information oyo ezalaki terrible. Mais malheureusement biso mpe tofaillir sur na mission. Nani akobongisa mosala oyo mpo tozonga na ndenge mpo tabie? Habillé Saint Paul. Maintenant nani yango relève nini, bato nini baoya? Mais on va faire seulement l'effort pour que tomeka kozongisa yango na mwa valeur nango pour que esala bien. Alors je vais dire que tosola lisusu par rapport ya makambo ya baartiste na biso, musicien oyo baza bapartenaire na biso na mosala oyo toyambaka bango, tosala na bango mosala moko. So biso toza te, bango mpe moyen mpe bapesa bainformation bango mpe ezala te. So biso bango mpe baza te, donc toza mpena donc partenariat entre biso na bango, mais. Lelo boye babosani mosala na bango, bamipesi trop na babuzz, buzz kaka te, kaka bapolémique, bafutilité. C'est vrai, na kala mpe polémique mpe ezalaka, mais na ndenge ya lelo esu pena te. Nde ekomi komi kofinga tina baparent na banini te. Et puis na kala ezalaka plus codé, mais lelo eza esu na côté. Est ce que toi, tu crois, étant que expert na mosala oyo, est ce que tu crois que polémique eza vraiment na place na musique ya Congo na temps oyo? Mais so ezalaki na place na, tobeta lisolo mosusu ati. Si réellement polémique ezalaki na place na, tobeta lisolo mosusu. Soki vraiment polémique ezalaki na place, bapolémique oyo tokuti tomona bamikolo nyonso euti toleka, JB, Fally, Koffi, Wera, Koffi, Ferre, Fabregas, nani, Robinho, Deplick, nde lelo tobeta lisolo mosusu. Nde ta mosusu epolémique na place, nde yako tobeta badisque platine, nde yako tobeta masolo mosusu, des trophées comme pas possible. Je ne pense pas. Eza polémique moko vaine, vraiment vaine. Et je ne veux pas dire que la musique congolaise ekufi to eke na okufa, non, to esili, non. C'est seulement un regret de voir les personnes qui colonisaient l'Afrique et qui imposaient même notre musique à l'extérieur, aujourd'hui bakomi victime. Bon, victime gute, bakomi na se comme si baexista te. C'est vraiment un grand souci pour nous. Musique, omona Maître Gims, c'est comme okotela biso tiawa, ekoteli biso mpe basujectir biso. Je te dis, tu vois un concert na Shark. Maître Gims, banigérien, banani, banani wana. Natanga na bango na totangi na bango avant tokende ba P-Square. So tosusu ba P-Square ekoma dégâts. Je sais, en fait, toutes ces musiques étrangères oyo ebandeki kovivre, oyo ebandeki kobanga biso, bakoti awa, baassujettir biso, bakomo livrer baconcert VIP oyo biso toyebaka la Koffi Olomide au salon, 100 $. Plein. Et boye mpena bakomi 22, 23 h 0 h boye, bamoni bato baleki ebele, billet échangé, hein. Mais JB atikala nango ti lelo, non? Ah, bon, soit, bref. Je ne veux vraiment pas rester là. Je ne veux vraiment pas rester là. Nano bapolémique. Non. Na kimango, parce que c'est pas que j'ai peur de ces personnes qui insultent, non. Kofinga bango. Insulter, mais dire la vérité, parce que toza na mpona koloba vérité, non? Ne dis pas, parce que nous vivons ici à Kinshasa, tout le monde a rango. Tout le monde a rango. Makambo ngolo ba sur le bois, est-ce que sur le bois, est-ce que Fally va dire quoi? Koffi dira quoi? Makambo ezala. Fally abetaki ya 100 $ mpena plein. Yango tolobi te, omoni makambo oyo etikali na mwa quelques personnes seulement. Mais la musique mpena nde toyebaka liboso na oyi concert ya JB moko boye, 1 heure du matin, libanda place ya te, babino billet oyo ya 100 $ ekomi 200 et moto afuti akotiko eza su te. Mais maintenant, c'est le contraire. Nous avons Dadju qui est le fils ta mosusu ya bamusicien ebele toyebi awa, mais na chaque club awa, concert ya dégâts, plein à craquer, motu pas fraude te. Ofraude na ndeni, parce que organisation na bango ezalaka nao makasi et puis batie bango na bacondition ya bien. Ntango oyoka ndule boye, oyoki mawa. Tala, omoni musique oyo nde babetaka balive, omona baKoffi nde babetaka na, c'est ce qu'on appelle la perfection, hein. Na poto mama na te, quand tu joues le live, on dit il est en train de se perfectionner, parce que okanisa mbula boni Koffi banda kobeta perfection ti lelo abetaka perfection. Parce que le grand Mopao, batie na bacondition oyo baDadju babetelaka musique na baMaître Gims, mais eza dégâts, c'est que les gens vont mourir. Mais est-ce que tu crois que musique na biso mpe ekiti par rapport ndenge base produisation na poto te, yango wana mpe ekiti su musique? Bon, c'est vrai que wana mpe kozala mpe mwa partie, mwa raison, mwa partie, mais nos musiciens ne se concentrent plus. Au lieu ba rajeunir, enfin, comment dirais-je, comment dirais-je, comment est-ce que ba épicer partie travail na bango, le côté travail, non, et ils sont en train de redorer, épicer le côté polémique. C'est-à-dire mutu moko na peigné suki, alati costume, cravate, koto pas bien, aye na TV, aye neka po afinga mutu moko. Peut-être aussi baene mpe baotikela baleki te relève, baolinga otikela bango te, c'est ça. Mais c'est de quelle relève yo olingi batikela? Donc Koffi akufa. Koffi te, mais andima ke non, moi je suis Koffi, mais il y a aussi un Fabregas, moi je suis Koffi, il y a aussi un Deplick. Tu penses que Koffi ne reconnaît pas Fabregas? Koffi ne reconnaît pas Deplick? Koffi ayebi te que Fabregas mikolo mpe makambo? Koffi ayebi te Héritier mikolo mpe makambo? Avec un cœur sain. Oh, mais il le sait. Alinga linga te, c'est la vérité. La vérité est têtue et vanda kaka. Vérité est têtue. Que Koffi le veut ou pas, le grand Mopao, alinga ou pas, il sait que Fabregas moko azali, ayebi ke Robinho moko azali, ayebi ke Deplick moko azali, ayebi ke Fally moko aza, ayebi ke Ferre Gola moko azali. Peu importe makambo na biso, kasi yango na bino te. C'est le côté polémique nde moto ekomisi bato mwa motema moko ondire bomoto elongwe. Or, au lieu de multiplier les efforts pour bien travailler. On comprend qu'on ramène notre musique de l'avant, mais nous, nous sommes en train de faire un effort, arranger minutieusement notre partie polémique, to episango, pour que toyaka na TV, tofingaka bato, tofinganaka, topesana badroit de réponse po motu moko alobaki to mpo mona eloko mobo. C'est de là où vient la bêtise, hein? Yo kondima na musique congolaise, tokomona kozwa nzembo mosusu, boyoki nzembo yango, otali yango boye, toyembaka po toyembaka, toyembaka, toyembi. Pourquoi? Parce que carence ya musique. Texte là bien te, instrument tobeta bien. Temps, il n'a pas tout son temps eyeleka na baboîte, tout son temps eleka autour soki longo na nsima mama nde nazoyoka tout son temps. Na kati ya batexte. Na bien, il n'a pas ce temps. Ye talaka asana. Ata mpe ya kala na Lwambo mpe ayembaka mpe bêtise. Non, mais Lwambo nabi, est ce que Lwambo anoyemba banzembo nyonso bêtise? Non, Lwambo a chanté, c'est puis banzembo Lwambo ayemba na baeleni et les autres là, ezalaki mpe ya kotekela bato te. Jacki, soki Jacki. Eleni, je crois, Eleni ezalaki mpe ya kotekela bato te. Basala yango bato na bandako, bayoka na bandako, ezalaki ezala soki public te. C'est vrai que lokwa musique ezalaka makasi, bakanga yango te, ebimi, etambo libanda. Mais normalement, Lwambo il chante, il parlait sur le fait bafait de société, Et puis bana okende ekende liboso. Koffi Olomide, biso toyebe na makambo oyo pete ayembaka yango bien. Ayemba yango bien. Kasi tozongi, Fally mpo pape mtanga azongisa so makambo orgasme, du moins ezalaki codé. C'était des chansons qui donnent, on a envie de danser malgré qu'on ne comprend rien, mais ça codé parce qu'on n'est pas en train de comprendre. Mais aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Aujourd'hui, c'est alors na kombo nango. Obscénité yango wana mne komo kota ntina ndako, banzembo mosusu bino ovandi boye, butu alongano na mbeto, tokosilana, mais ovandi na baboti, oyoka yango ndenge. Pourquoi? Parce que ils n'ont pas le Silana ebuku, osilana ezali. Na mbeto osilana. Olali pongi, tosilani na pongi. Basilana na pongi na mwasi. Fete toswana mwa liloba mo toloba na kati. On n'est pas quand même bête, on n'est pas quand même bête. Ne pense pas que moi bato, en fait, nalingaka na kotraîner na mingi place wana te, mponi mpo esukisanga motema. Olinga nde polémique. Biso na sac wana te, on dirait biso tuto baboucre. Non, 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 c'est vrai que toza na biso soki ndeni te, mais nous avons quand même une petite intelligence et puis une petite sagesse oyo Nzambe adota biso nango na oyo mpe totangi na baklasse, tolandi yango ti tokóma awa. Donc ntango basalaka biloko na biso, totalaka, tomonaka, on a des enfants. Mais lelo, pour ton information, na poto baémission, yo sala analyse eloko wani, oyebika émission so ya musicien koma mpasi na poto kotalema, oyebi yango. Bango balingaka miso ezala bêtise. Émission na musicien boye na plateau na poto ekoma kotalema na mpasi, oyebi yango. Comment otama trop de hein, eloko moko mo ezonga pile. Les gens sont fatigués. Bato oyo bandaki koencourager bango, oyo bandaki koencourager bato na poto bofingaka wana, aujourd'hui, ce sont ces personnes là qui ont compris que, qui ont comprise plutôt ke baza na bana, bana bango ekoma mpe boye, aa na telefone atie boye, amoi ta mosusu Jemima azoloba bainsanité, aotuna tata na ye eloko alobi oyo eza nini. Expliquer. Son père va lui dire quoi? Voilà, merci beaucoup Killer. Po tosuka na biso na likambo oyo lelo oyo esali mpe mwa makelele nango, mais mutu moko na po tatunanga question abinanga: Jemima, osali émission na Malika, totali yango, oui. Est-ce que ntango Fally Ipupa avandaki na télévision, alobi que année 2018 2019 eza année ya pardon, c'est-à-dire que non, bato oyo ye asala mabe, eza ana kolimisa bango, oyo mpe bango mpe basala mpe Fally mabe, eza keno ana kolimisa, mais esalemaka ata na télévision médiatise boye. Est ce que alobaki yango mpona Fabrigas obe alobaki na ye kaka mpona en général? Oyo ekomi likambo ya Fabrigas, asombi yango, ekomi lokwa ya ye na bamusicien bakoma kosala yango baémission par là te. Yo mpe ntango oyokaki yango, qu'est ce que Fally a voulu dire? Malgré okokota na kati ya baidée na ye te, mais ntango asengi likambo ya pardon, est ce que alobaki yango Fabrigas oyo lelo Fabrigas akomi olukaka buzz na yango mpo créer suka polémique lisusu, oleki baluka paye makambo mosusu ya kotala ndeni musique yango etombwama, ekende su liboso? Est-ce que tu penses que nayebi te makambo tosola? Joe Fashion qui me regarde comme ça avec des beaux yeux. Je salue son homme là où il se trouve, hein, en tout cas. Yves Disquaret. Yves Disquaret, là où tu te trouves. Et merci surtout pour le choix. Joe Fashion qui me regarde, hein, qui me regarde comme ça en face. Tu penses que makambo biso toloba awa, akomona ngo nde biso tomonela yango na ndenge ya polémique? Oza sûr? Surtout tosali rétrospective déjà, Fally n'est pas un garçon agressif. Nga vraiment naya na nga lokola bato bako nga nafanda na Fally te, nafanda na Fally te, mais au moins plus de 10 fois, c'est déjà bon. Plus de 10 fois, c'est na couloir. Couloir kutu te, chez lui. À cette époque, ezalaki en face à Palais de Marbre, c'est-à-dire azalaki voisin ya Pierre Paipai et puis banadi ya Paipai. Fally était leur voisin. Kangama na palais kala, Peugeot ya couleur rouge na ya jaune. Eh, bah, je partais là-bas avec Fiston Maïmba. Libundi osila. Te, kosila nini? Oh, moto asilaka munga, moto esilaka na nini? Okufi te, mais mwa gaz wana mpe ya kile ya kileso ndi esila. Mais on a mais bon, yo obenga poani. Nga abengi yo parce que nga nayebi valeur na yo, nayebi kile ya kileso. Le plus important, c'est bien ça. Je préfère encore manger un pain sec, mais dans une maison où il y a la paix, que vivre un bonheur où je ferai insulter ma mère qui est innocente dans toutes ces bêtises. Ma mère qui a souffert pour que j'étudie, lelo, natangi nchik, éviter, mutu mwa finga ye. Donc, à mettre même de côté le 9 mois, maman nanga nyoka mela poani pour ma bêtise, mais zanga mutu makolo. Je peux jamais accepter faire insulter ma mère Yvonne et mon père qui laisse pendant que bafournissait ba effort. Donc, je préfère vivre cette vie. Et ça, là, nga bien de reconnaître nga. Et puis, nga bato ebele te na poto natanga bakomona. Mais j'ai des personnes aussi, na bino que Jemima. Benga dédicace moto donc naleli mbaa moko. Laisse tomber. C'est-à-dire, moi, je cible la classe. C'est pas la quantité, quoi. Eh, bato na sona bango na poto so oluki bango bamonana te. Non, mabanga pete misusu. Bamonana non te na poto. Donc, des personnes oyo baza contraire na bato ntango mosusu. Bato balinga mabanga te nde baza classe. Na bino, oh, na bino yo alingi nanu te oloba. De toute façon, comment les autres ngomonaka ndeka yo moto tanga yango. Et puis so apesi yo makambo nini, akoti yo place ye azalaka, so otala, comprendre que non, il a raison. Vous comprenez? Moi, pour moi, c'est ça, en fait. C'est pas la quantité, c'est plutôt la classe et la qualité qui compte pour moi. Puisque tu m'as reconnu, ça me va. Les dieux de la presse, ceux qui ont comprendre que il y a quand même eu de ces personnes, basala mosala malamu. Je ne veux pas vivre comme tout le monde. Donc, on revient par rapport à Makambo Fally n'est pas agressif. C'est-à-dire, je l'ai connu il y a longtemps. Barovanda tout au c'est un garçon. Il est comique, primo. Segundo, azala très ouvert. Et puis, biloko alobaka na ezalaka vrai. Quand tu n'es pas vrai envers lui, eh, il ne sera pas aussi vrai envers toi. C'est clair. Donc, Kofi n'est pas, Fally n'est pas agressif. Preuve, allons au Quartier Latin. Au centre agressivité à Morote. Il est aujourd'hui Fally Ipupa. Pas parce qu'il a créé une polémique quelconque. Non, c'est faux. À répondre à bato bafinga qui était ngano tozaka tout monde. Donc, ce qui Fally Ipupa aujourd'hui, elle capodé au tweet, il est collé Ah, c'est le. Parce que c'est ce qui veut dire un monsieur qui se bat un bâton. Alobi que, eza année à pardon. Je ne refuse pas. Moi, je crois en ça. Nandimi vraiment parce que je connais que na yebi et puis na convaincu que c'est un garçon très doux et très ouvert, donc alobi avec son cœur parce qu'il n'aura pas problème te. Et dire que alobaki indirectement na Non, soit bien indirectement pour la Fally to tangilo bato nyonso to baza na problème na Fally, ofali peta mosoka na problème na bango po toloba bongo po eza mabe te. Baza ebele, non, baza ebele. Fabrice veut en faire un problème. Fabregas aussi, j'allais finir pour te dire, je connais la famille pas à fond, mais plus Yves, il y a Christian Decornes, Papa S, et puis Fabro. Torana bango de temps en temps. Récemment, dimanche, quand les gars, tu as fête à Yves na Lemba. Le MCDR, c'était à Lendel. Sauf Fabregas, malgré m'a ramené au comprendre que Mouto, un monsieur, c'est vraiment un chrétien averti et puis avéré. Très droit. Un bon monsieur. Arosa na ba, m'a ramené Moussous, autant monsieur Tali bisote. Mais au sentiment, na Mouto azana kibomoto. Concert angolo talango te. Na répétition za lelo, je parie. Moni so okei na répétition Fabregas, tu vas trouver toutes les danses et toutes les chansons na ba morceau ba orchestre nyonso oyebi. Déjà, il n'est pas c'est pas un rancunier, puis il n'est pas problématique assez. Il Fally n'a pas aloba yango mpona ye te, mais lui, il a compris peut-être nde bato bakanisaka ye aza na problème na Fally. Bon, un garçon très humiliant, na humilité na ye, qu'est-ce qu'il fait? Il vient, il dit: bon, soki nga mpe na faire partie via limbisanga, tianga na lisa bato wana. Après, site elekai na site na ngai, site na biso en fait, site ya cousin na nga na France, Aigle Royal, Michel Kombe, site wana na biso na moto c'est Paul Mupasula, boyibaki émission na ye. Te, toyebi te, il travaille chez nous, nous travaillons ensemble na Popol Mupasula na Aigle, donc c'est la famille, c'était chez nous. Il fallait ka répondre yango soki papa atunaki question. Papa atunaki question yango te, mais ye moko azwi yango kaka bando. Peut-être sur l'occasion il a sauté sur le... Mais c'est un garçon intelligent et puis très calme, sage, a sauté sur l'occasion. Seuls les imbéciles qui n'ont jamais changé leur avis. Fabregas ne fait pas partie sur la liste des imbéciles, c'est pourquoi il a changé son avis. Ce n'est pas un imbécile, c'est clair, a saisi l'opportunité. Bon, il y a Fabregas a saisi pardon, et elongoli pinçage na marché. Vous avez la succès na mpondi ekiti na. Te na tunio. Bon, Fabregas a pardon. Ben mission nyonso ba internet esalemi awa na biso mpe totimi na kati ndeti ngai alingi nanga makambo te, mais tosali yango quand même. Tolobela yango parce que biso ozalaka mpo lobela makambo to elekaka na musique, non? N'a pas changé. Le pardon a permis seulement à Fabregas d'aller de l'avant, de mettre de côté alongoli bakarma ndenge tolobaka ndenge mpo babouddhiste to balobaka. Donc ça dit. Eloko mo elongwe na état latent comme un état manifeste. Donc ichinen sanjan, donc 100 000 mondes, 1000 esprits, un seul instant de la vie. Ozalaka bouddhiste? C'est-à-dire teto sola. Kile oza bouddhiste? Non. Mpo ndenge olobango, c'est comme si ozalaka pena. C'est la connaissance, eza na kati ya connaissance. Ozala pemene oyo Ferre Gola, babouddhiste. Nous, c'est la connaissance, on apprend. Donc c'est-à-dire asali ka effort que karma oyo eza na motema na esalité wana oyo bato bakanisaka elongo, azala pire et puis akeye liboso, parce que quand tu fais du bien, la nature crie et tu vas de l'avant. C'est pourquoi ozomona, quand vous cherchez à arrêter Fally, vous cherchez à arrêter Fabregas, vous cherchez à arrêter Ferre, vous cherchez à arrêter les autres, bokoka te. Baokende mpo ani? Mpo baoza mabe na bino te. Yo osali mabe, azongisi malamu, c'est clair. Fa, coup de chapeau, je crois que tu as sauté sur l'occasion. En tout cas, c'est un garçon très intelligent. Na le sous davantage, c'est ce qui me pousse d'ailleurs d'être à la répétition aujourd'hui. Je serai là. Pourquoi derrière ces garçons? Bino ekiri na bino, bopona mpena bato edo baFabregas, baFally bana, bokabola bien, esala bien. Ekiri na biso mpe kaka. Ekili obike toloba mpena miso ya Junior Mpidi kam taza na bato baza na bango te, ondenge mpo nde mpo okufi mpe Jofa. Non, Joe, mais c'est une belle créature en tout cas. Un beau choix de Yves Disparet en tout cas. Et puis elle bien, elle est bien douce, elle est accueillante, elle a la tradition hospitalière. Mais tu es, na komi, on m'offre. Gubi ete ndenge otala mpe ngai. Hospitalité. Parce que so moto akuti nga na Joe Fashion te osola, akanisi nde toyebana 20 ans avant. Fashion siko pi petite sœur siko ya Ivi pa na Robino Mundibu antolo. Na Yves Pan. Oh, bon, Robino tofingi ete. Tofingi Robino te, tolobi kaka Robino alobi mabe, c'est tout, voilà quoi. Dans le bon, on a vu que Robino passe sur la liste de ces personnes balinga mabe na batu te. Tant il va s'excuser très prochainement. Ntango mosusu. Ouais, mais mikolo mpe ezokokende 2 semaines, yango tokota 3 semaines, donc jusque là. Ya fa mpe pardon ewumela emeye ti yango ekomi ti vérité eyaka na ascenseur, lokuta lokuta eyaka na ascenseur, vérité eye na escalier mpe ekomi. Pour année oyo 2018-2019, s'il faut pardonner, Killer Kilesi pardonner nani na année oyo? Oyo amoni ke moi pardon ka année de pardon te, année de pardon, année ba Sur année de pardon, en tout cas, personnellement, moi, je n'ai jamais eu de karma. J'ai un cœur qui n'est Nzambe mena soit tel motema nga, il a toujours été content, mais soit tali bato mosusu envers nga, abaolaka elongi, ayoka mawa. Mais du moins so moto akolimbisa nga na motu moko to na bise alimbisa nga, non, seul Dieu alimbisa nga et puis acontinue kaka koéclairer nzela na nga, nakende ti esika na okoma. Mais bato oyo bazokanisa peut-être que nous avons des problèmes, nga nalimbisa bango, je n'ai aucun problème. Soki mpe ntango mosusu inconsciemment ou consciemment, bon, inconsciemment parlant, que nasala moto mabe, bon, lokola eza na ya pardon, alimbisa nga kaka. Mais sur cette liste, en tout cas, nazalaka te. Moi, je suis bien. Kosala bino mpe kaka mingi bagarçon na biso ya presse, bokoti mpena kipede nde makasi. Bon, wana mpe eza ne pas avoir un choix, c'est aussi un choix. So moto aza na choix te, c'est aussi un choix de ne pas avoir un choix. Donc personnellement, déjà kutu, amoureusement parlant, je suis blindé, vraiment blindé. Marié? Non, je le serai peut-être dans les jours à venir, mais déjà, amoureusement parlant, je suis blindé, très blindé, parce que Fiancé bloqué? Blindé. Fiancé bloqué. Des gars, parce que la douce tendre, non, elle assure la tendalogie, elle assure. Donc ça dit, je suis blindé côté on douce tendre. Kombo babotene pa bango? Te, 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 te. Kombo babotene pa bango na mama bango? Ngoyi Kasanji, diamant te. Omei. Osala nani? Ngoyi Kasanji. Te, mokei na nga te, mokei na ngai wana gouverneur soki ya wapi? Parce que Ngoyi Kasanji c'est fille un diamanteur avant. Olakisi azwi. Oh, mais ayebi diamant, so au moins soki exposé diamant, ayebaka diamant eza boye, diamant eza boye, ou carrément na changé mpo na moni obangi moni diamantaire, balakisaka diamant te, aoyeba diamant ndi ezangi eloko, mofuna bakisa ngo so eloko mpo ekoma bo keba, parce que oya exposé diamant, omonaka. Tendre, douce, tendre. Tout celui qui figure sur la liste des homosexuels, il faut respecter eza choix na bango, il faut vraiment te respecter quand même. Toza na mboka moko. Se teke ndeko na nga, tika nzela ota mpasi kosukisa sukela yo, nga aza bouddhiste boye na boye, hein. Yebisanga nano, yebisanga nano, yebisanga nano. Na ndeti parent na bango te. Bon, primo, merci beaucoup Joe. Na parent na bango te. Segundo, segundo, bo segundo, bo segundo, segundo nde tovai na boye, tozosola yo mposala émission oyo to mposala na site, ofomela bangi par exemple, limbisanga na un peu vulgaire, fomela bedo par exemple. Kolo site oyebi ke yo mpo ozala bien, fomela bedo. Sikoyo mpo baémission na site na ye ezalaka bien, eke yo omelaka bedo, siko fasani. Oh, mbala bana komela, so omeli te, mosani ebebi te, bozela. Otikala mete osala bainconvénient ya bedo wana, nini ekoya na sante na nga, ekopesa nga kosukosu. Ekeka na cadre respecte babiloko, bamédecin mosusu balaka avant opérer, fo aza na kwiti. Siko okufa no atya kwiti te. Yo encouragé no baconfrère no bazango bapede. Voilà qu'il est encouragé bango, c'est bon. Je respecte. Eza choix na bango. Ne pas avoir un choix, c'est aussi un choix. Je respecte le lesbienne, je respecte les homosexuels, je respecte. Il faut respecter, baza bato à part entière. Il faut aussi une fois kozala mpe na bango bahomosexuel victime na. Ce sont des amis, je les aime. Oza nango mpena, hein, ou bien comprenez, hein, ouais. Kozala bango, non. Bolingani et puis. Non, je peux pas. Moi, j'ai un Dieu qui est tout puissant. Des fois na bon, on est comme si osanta mpenake na baate mwa bien. Te, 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 te. Défense nanga ezaka mpona respect ya bato. Hein, eza na respect, parce qu'il faut quand même le respecter. On est devant des milliers de personnes qui nous suivent. Yo sikoyo okoloba boye, ta mosusu na mboka bato baotala biso, bango balinga yango. Aza mpe yango. Osepela pe te, parce que eza choix na ye, c'est son choix. Ce qui nous lie est plus fort que ce qui nous divise. Ce qui nous lie, c'est ce monde, le journalisme et cet amour. Oyo nyonso etikali, on s'en fout. Ne me dis pas que toi, tu as été sainte durant ou saine durant toute ta vie. Tu n'as jamais été J'ai fait tout, mais sauf wana nde nakotaka te. Lesbienne. Te, non te. Ah, comment ça? Nga talaka, eh, ndalaka, eh, te. Wana otuna te, ezali koyemanga sikoyo. Otuninga baquestion na répondre mpe na nani yango mpe nazalaka na ye, et puis kombone mpe nani, puis ozala mpena, hein, osepele, esala yo mpe vraiment bien. Tozala na rubrique moi vrai ou faux. Maintenant, na rubrique wana, killer kobakiselanga te ke o parce que toi, tu me dis seulement vrai. Maintenant, okende sikoyo na baconfrère na yo, bamaster na yo, kaka yo mo nde otalela bango sikoyo, bayanga kaka vrai et puis faux. Kobakiselanga te, s'il te plaît. Est-ce qu'on est d'accord? Je suis d'accord. D'accord, hein? Voilà, donc toza rubrique na biso, rubrique oyo esala bato nyonso bavanda mpena calme na bandako, botala, et puis esepesaka. Encore une fois, JB Kumaluta, je te dédie cette émission, hein, na dédié yo JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas. Killer Kilesi, vrai ou faux par rapport à mosala kaka nde tokende? Vrai ou faux, Alain Ndele, hein, aleki mombaya na mosala? C'est faux. Voilà. Merci. Merci beaucoup pour comprendre. Hein, dans le bien faux. Donc, ça veut dire Alain Ndele aleki mombaya na mosala te. Eh, faux. Voilà, pas de commentaires. S'il faut remercier bato balandi biso, ba disposer temps na bango. Te. Ka vrai na faux, papa ko baza te. Eh, oh. Aleki te. Aleki te. Eh, baza ex aequo, hein. Voilà, donc merci beaucoup. S'il faut ba remerciement na bato tout batali biso, ba disposer bato na bango, fallait asala quelque chose, mais azwi temps ya hôtel biso, ba remerciement na bango, et puis opesa pe numéro dérange nango la douce date, la douce nani te. Tellement compréhensive que so ezali bon esa bisanga longa numéro na émission na ngati, na émission na nachaka plein numéro, mais elle me dit: tu es libre arbitre de ta vie, mais tu dois savoir que il y a une personne qui t'aime de vrai, alors de vrai. Nanda luka na douter nango, mais tant naluki na yeba na vérifier na moni que non, c'est une dame qui vraiment même qui me considère, alinga obi ndenge ni moto monanga na ba Facebook babi pourquoi Nana Ketchup bafana alinga Fally na ye, anda obenga ye moke na ye kala. Est-ce que ye alinganga kabo abenga nga je suis son diamant brut? Moki mpe banda mpo bandi na moki oyaka monene mpe. Abenga nga diamant brut. Nabi: tu es mon diamant brut, je sais quoi faire de toi pour que tu Ozogarde mpena taille, ozosalanga vraiment bien mpo ndenge ozogarde taille na yo. Elle-même comme ça, sans condition, et son attention epa na ngai esalanga bien, quoi. Boloba boye, eza journaliste mosusu oyambe boye, mobali mpo alobaka mbo, aloba ngo te, awanga na kutaka na mwasi te na même na bapoto. Tu es sincère, hein? Très sincère, je l'aime tellement. Jour pas bangai, c'est fini, je viendrai ici pour dire que ouais, mais c'est fini avec la douce. Tendre nyonso tu bozalaka, soki ozalaka na Belgique, na Londres, bino tout kilaka alingaka bino mpo otangi nkombo te, yango bango to ba douce tendre. Seul douce tendre qui habite la Belgique, c'est fini, point barre. Na babelgique wana ville. Eza na ville, ah. Opesi mpe na quartier na v. Ah, wana sikoyo olingi badécouvrir bani. Donc ça dit, on reste la ville de la Belgique, donc ça dit ye wana, quoi. Voilà, baremerciement wana bato. Ben, je dis merci à cette douce tendre, cette femme visiblement invisible, mais capable de faire mieux pour son killer. Salut, de là où tu te trouves. Je t'aime tellement. Et je pense encore à Tati Bouchiri, le ministre de la Défense na kati ya Hollande. On a Tati Bouchiri, ministre de la Défense na kati ya Hollande. Hollande tombé mignon garçon ya koloba kutu wana eza te. Je dis merci à notre vieux Odilo Mampouya depuis la Belgique, Odilo Mampouya ma Rachel Mosulungu, Nzambe ya bafantaisie, la déesse de fantaisie, notre vieux Odilon, salut de là où tu te trouves. Merci à toi, mon cher, lui c'est un grand frère de cœur en tout cas, Otis Massa, double parking, le cœur des Sino Tantine depuis l'Afrique du Sud. Et j'ai dit merci comme ça ya Janisi Tatsunga Mputu Banga Michuri. Ya Janisi tata mpasi na bimisi yo awa. Irlande, donc ça dit pene ya koloba te ve nanga quoi. Esanga petit komona. Janisi. Komeka te. Alongela na lendele. Oh, vieux na biso. Alongela Yannick Dindo Yogo akomi na. Vieux pene ya lendele. Vieux pene ya lendele. C'est quoi lendele temaka motema ofungwama. Ngoleli mpe. Habité sola ne bon. Alain vieux na biso. Ata ya Odilon na nga na yebaki te, na yebaki pona lendele pe kaka. Alain Ndele. Nani susu? Maloris la Congolaise. La femme la plus dédicacée, 49 ans de pouvoir renouvelable. Baninga bazokola, mais elle rajeunit au jour le jour. Ah, Maloris la Congolaise. Et je pense encore à la véritablement vraie, vraiment, vraiment vraie femme d'affaires, Chouchou Natatila. Aza véritablement vraie femme d'affaires. Nani susu? Nani lisusu? Oui, batapoton baka trop te. La douce tendre. Bwakaki déjà. Mais koloba na yo nayebi te soki Junior acontredit nga be Jo Fashion acontredit nga mwa koloba no mpe nde ozoloba boye nde ozwaka mpe temps mingi ya otalaka mpe Héritier Watala Pulga donc boloba on dirait ye. Non. To, oyebi ke soki eloko olobi oyo, je te dis vrai au nom de mon Dieu. Période moko kutu nani nakoma na coiffure mo bana omona yango, on dirait ah, tu es son frère, non? Babi tolobaka ndenge moko. Tu as parfait. Moi naotala oyo na. Rétrospectif, na so tozongi nsima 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 lisusu. C'est ce que les gens me disaient. Même quand Héritier a intégré Maison Mère. Ntango anda aloba loba Maison Mère en 99, je crois 2001, concert ya liboso abetaki na bibliothèque, hein. Concert ya liboso abetamaki na Palais du Peuple avec le président, je crois 99, non, 98 ou 99. Concert moko ebetama na Palais du Peuple, le président de la République Kabila le père était là, hein, ba Gaëtan et autres. Après wana ntango toyokota teleki malebo émission moko liboso Héritier asalaka na teka mwa bato abi ono, il parle comme toi, donc bato balobaka bongo. Wata, je l'aime tellement Gogan, mais natakinaki un peu trop. Voilà, donc, merci beaucoup, hein. C'était un plaisir de te recevoir sur ce plateau de Micro Libre. Oh, voilà, Micro Libre. Je vais dire ceci. Bon vent à toi, plein succès. Je suis très content en tout cas, très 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 touché makasi mingi. Je suis surpris aussi de te voir na état où tu es sûr de toi, tu parles bien et que cet entourage ezalaka bon, continue de faire bien et ça la biso bien. Alors à ces personnes qui nous suivent, nous devons travailler tout le jour jusqu'à ce que, ça dit, il faut continuer de travailler jusqu'à ce que le travail nous fera mal, car la pauvreté fait plus mal que ça. Mais le tout dernier Congolais qui restera dans la République moitié du Congo, s'il te plaît, Congolais wana suka wana, suka linga bima, aboma mwinda te. Merci. Congolais suka so olingo bima koboma mwinda te. Wana eza dernière parole ya Killer Kilesi oyo nayambaki sur ce plateau de Micro Libre, que moi, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, j'avais l'estime et le plaisir de vous la présenter. Je crois que c'est bino bien, c'est bino grand garçon, c'est bino vraiment bien na bandako partout, monde entier oyo botalaka nga. Je vous aime beaucoup. Nakoba notanga comme parce que vous êtes tellement nombreux que nakoka te. Hein. Seulement, je dis merci beaucoup à maman GH, notre patronne, et à notre boss, Edo Amani, le papa de tous les enfants. Et merci à mon cordon Ekibumba pour la coordination très très bien assurée. Et surtout, Junior Mpudi, merci pour ces belles images. Et aussi à JB Koumalou.